oh Seigneur, yoko la musaikoro. Pote, oh Seigneur, tokutana. Pona koyeba tango nyonso kukumisa yo. Merci Kozali Nzambe na biso. Pambola mala yo kumisama. Netola mana komona yo Yesu. Le Seigneur se te le dit. Merci Seigneur Jésus-Christ. Ah, mettez na beaucoup de temps komona Nzambe avec sa biso de ngafu. Mote na biso. Mote lisusu. Est-ce que bato basame la Nzambe bazali awa? Soki bazali ba pipi ba beti ba kongo pona lokumu na Nzambe. Oui, bien aimé, soki to salani continue esika, eza pour la circonstance oyo ekomeli biso. Ezali circonstance moko ya mawa. Ndenge bezo bana biso na circonstance nyonso topesa Nzambe merci parce que aza mettre à temps peut mettre circonstance. Asa Nzambe o asala makambo oyo na ndenge ne asala makambo na ye. Nzambe o bakondana ka yete beleme asaka lolenge ya lingi soki alobi oui akosala oui soki alobi non akosala non. Nana mwana mutu moka uta likolo akwe ya panzana mutu. Mais moto wana kufa te lelo asaka bomo ibopera ye lelo asa vivant. Lokola Nzambe alingaki te moto wana lelo azali. Soki lelo mwana biso azate lelo mwana biso azongi simoli epai na kolo ezanti ba permetaki pour lelo azalaki. Yango lokola toza ba Kristo lokola ba Kristo toujours tokotonda Nzambe. Parce que na sa tango biso nyonso toza ba passager toza ba lekinzela lolinga eklezia salobi il y a un temps pour tout. Eza na temps kobotambe eza na temps kokufa. Bongo sans plus tarder tozopesa la biographie ya maman na biso. Soki de l'autre sangani na moment oyo toye po tosala culte ya action de grâce eza po na liwa oyo ya maman na biso tozalaki na elongo toliaki na ye tovandaki na ye tobandaki kokende eklezia tobandaki koseka na ye mais lelo eza badestin autrement azwi maman. Bongo lelo ezali lokola tosala lokola action de grâce tongaki topesa la biographie. Soki to sangani eza pour maman na biso azongisi molimo epai na nkolo maman na biso akufaki komba maman na biso ezalaki mama li na landu mbala wana ezalaki kombo ya mama Moei mama akufi oyo atiki biso. Bongo mama abotamaki epai ya papa mbala Simo wana kombo ya papa mais papa mpe aza invité esi akufa atika biso. Bongo kombo ya mama oyo abota mama li na kombo ezalaki Temu Nzenze Marie ye paza na bongo ite esi akufa atika biso. Bongo mama na biso ye abalamaki epai ya papa Blaise mais papa Blaise pe akufa atika biso. Bongo mama atikalaki lokola veuve atikaki lokola veuve tovandaki na ye Nzambe kwa destiné autrement Nzambe aye kozwa ye. Bongo ntango abalaki na papa Blaise mama abotaki bana 10 abotaki 10 enfants. Bongo abotaki 4 garçons na 6 filles. Maman na biso atiki 15 petits fils. Bakoko na français benga petit fils mais na ikanto benga bango bakoko atiki 15 petits fils. Bongo maman na biso ataki originaire ya village Tsongo Munzemba. Azaki muto secteur de Kibambi. Territoire ya Madimba. District ya Lukaya. Azaki muto ya province ya Congo central. Pendant maman na biso pendant azaki en vie activité bale kosala. Elle était une femme commerçante. Azaki muto oyo abaki ko débrouiller commerçante sur ateka biloko. Mais le col a décidé autrement, le moment a invité. Puisque nous avons toujours pas dans Nzambe. Attends, on a monté, mais tous de l'autre côté de Kolobé, pas dans Kolo. Tous de Kolo, merci. Kolo, merci pour les Nzambe, yo décidé autrement. Au salaka o yo lingi. Yo batuna kayote. Asalaka o ya linga za mettre les nyos parce que les besoins ba mokilo nyos sous un contrôle ya Nzambe na biso. Ce qui a lobby, etika la kabongo mutakoloba te alongola ngwa salaka te. Asa maître attend ça ba to bele to eba na biblia basala ba kondiminene basala ka ba ruwa ba ningisa mokili to ebi parfois ba dominene basa ya Nzambe yo basa invité ba kufa to daga toujours Nzambe yenda yebi ni na zo sala na biso ebi ni na lingia sala po za Nzambe
Mais même au Colombo, on a sauté en Bola, na combi moko boye, lokola ba chauffeur, balinga kokoma pamba. Na tali na descente ti moko na sima. Bakomi biso tomoni ya ba misusu. Ba misusu pe bakomona ya biso. Après na sima na sima lobi liwa. Bele me sengeli yo ndenge tosala tovandi awa. Tobongisaka lobi na biso. Parce que ta sata on toza ba passager. Tobotami tozala bongo lobi tokozala te tokokufa esengeli tobongisa. Oui, wana ezalaki biographie bayebi kopesa biso. Sikoyo tozokota na témoignage. Yango na famille tozosenga ndeko moko famille. Ndeko moko famille aya kopesa témoignage ya mama lolenge bazalaki na ye katikati na famille. Tozosenga ndeko moko famille bongo susu kati na bana moko susu abongama tozobenga sœur na biso eti inda koleka tozobana na famille bongo na suka tokosisa na église tozobenga ndeko moko famille aleka kopesa témoignage ya mama oyo aza grande sœur na ngai na landite me entre ngai na ye mwana moko azali na ngai naloba boye biso totikalaka bana mikiele ya mama na biso kufaka tozalaka bana mikie kasi grande sœur na biso oyo azaka place ya mama na biso souvenir na ngai na ezalaka makasi pasi ye nde apokolaki biso azalaki mwana classe na deuxième CO avant que les classes à kolamba mpona biso tokabaki wa midi alambi leki tota classe na 12h tolie toki classe na 12h alambi leki tota classe tolie donc témoignage nanga naza nango ya monene akopesa na ye mpa na ye mpo ndenge abokolaki biso ndenge abatelaki biso ndenge agardaki biso après liwa ya mama na biso akotoka mai asukola biso akobongisa biso tokei classe poso na biki naloba témoignage ya ye nyonso ndenge oyo akomi kobenga mama lando mpo place tozalaki na hôpital abandaki kobengeka mama lando. Mama lando abandaki kobela abeli na ye mais na hôpital abungisaki kondima na ye te ere nyonso bandaki kosambelaka nzambe. Azalaki mpe ata bamisusu bazolela na kati hôpital mama lando abandaki kolendisa bango manga azalaki na maladi na ye me abandaki kolendisa bango. Mama wana aza mama moko nayebi te soki tokoki kozwa lisusu mama moko ya kongo. Azalaki mama moko malamu, azalaki mama moko ayebaki kovanda na bana, ayebaki kovanda na bato. Moto nyonso oyo akoya na problème na ye mpo mama lando andeki kopesa ye solution na problème na ye. Mpe eloko ya liboso andeki kotalisa ye nzela nzambe kete akosala boye kokende na nzela nzambe kotela nzambe abandaki kotinda mingi na nzela nzambe. Na hôpital tozalaki bato ebele babandaki kolela mwa mosusu akufi mpona azolela docteur moko akoya boye azalaki mosusu akopesa ye traitement mais mama lando abandaki koteya docteur wana andeki kopesa mpe bavecte biblique manga azalaki na mpasi na likolo. Bamosusu mpo mona azolela te yaya tika kolela eza nzela biso nyonso abandaki kolendisa mpe bato. Mama lando aza mama moko azalaki malamu. Amen. Amen. Nakanisa likambo ekomeli biso eza likambo ya sika te, eza likambo ebanda kala. Tovandaki na mama Lina naye koyeba ye na 1997 na bongoli motema. Ngai nazali pasteur l'église à KDC la vie comblée. Na 97 abongoli motema tofandi na ntango molai asali 24 ans na makolo na ngai. Azali kaka mama te ya mosika na église
bazalaki servante bazalaki proche na ngai mpe aye kozwa baptême na ye le 11 avril 1998 azwi libatisi. Ntango azwi libatisi namonaki ke efazwa mosala na Nzambe. Mokolo moko natuni ye maalina mpona bana obenge mingi ya lina est-ce que okoteya adi paster mpona ozoboma ngati na otema ndenge ngati eza nango petit problème nga namoni obanda kokoma koteya na bamama abi te paster nakoka te abe okoka ezala ndenge nini abandi kolakisa ye maloba na Nzambe abandi koforme ye ti mama lina ya kokoma mama présidente ya bamama en même temps peut te consacrer diacre na mosala wana asali 8 ans aservir lingomba aservir Nzambe na ye tokola biso na communauté todeplasaka mingi tokende mayanga na bamama na Gama tokende na njili bomata boye ntango makolo ekomi kotungisa ye nde akomonanga adi papa mosala Nzambe abemisonaka te parce que soki nalobi likambo oyokelanga nabi likambo nini amoni kotambola makolo na ngai eza pasi okoluka mama mosusu te oremplace ngai me natikali kaka conseiller na kati ekipe ya bamama nalini osala bongo mpona nabi te papa na ndenge mabe te nde 8 ans asalaki nde tozwi relève topesi na moto mosusu donc aza mama oyo tovandaki na ye bien et puis même ngaka nauti kobala ata azalaki te mpanga na bale na 95 ya ye kokota na église na 98 mais ntango naboti mwana na ngai liboso ye azalaki koya na ndako mpe koakadre mwasi na nga ntango avandi na lingomba lokola conseiller mais azalaki fidèle na mosala na Nzambe, fidèle na koya na église, fidèle na bakambi oyo bazokamba bamama azalaki ntango nyonso kolandela bango mpe kopesa toli. Nalingi bana oyo mama tiki mpe bandeko na kati ya famille bozwa modèle parce que aloba nanga eloko moko paster wana azali na bonne santé nga ata mokolo moko na beli nayebisaka bana na nga ndako ya nganga te ntango mpe azalaki awa na ndako azwi problème anobetaka to masolo paster moto moko aye koloba na nga otokende papa moko boya simba asoki asimbika nayebisi ngai wana ekosimba te nde nayebisa Nzambe na nde ekosimba te ekosimba te akomi na hôpital privé nano awa akeka nkokolo alongaki ngeli azongi sunda toujours atikalaki fidèle fidélité na ye ake nango kino akufi. D'ailleurs naza na carte na ya dune oyo tokotika ko modèle epai ya bana mpe bakoko na ye ndenge nini mama Lina Landu Mbala asalelaki Nzambe. Carte na ya dune ya ngoyo akanisa papa azali kofilme cameraman akokozwa yango malamu kino awuti kotika biso azalaki fidèle atako azalaki malade abanda kopesa etei na zomi na ye bongo ntango azalaki na ndako avakende clinique universitaire abengisaki ngai obengana nga paster na nga na ye wana oyo baliboso paster bana alingako mingi abeyangina na yebi puisque maloba na Nzambe ntango bazoteya mpona bato bazala bomoi Nzambe aza na posa na yo yoka na pokwa lelo yebisa Nzambe afungula susu mato ya molimo okomprendre nini bakoloba na pokwa lelo ososola nini bakoloba koteya koteya na pokwa lelo tosambe na kombo na Yesu kolo zali Nzambe na biso papa na lola totiki susu moma oyo na maboko na yo papa tika te ezala moma oyo Seigneur yo kolobela biso Seigneur Ecclésiaste azali koloba te okeba ntango ozali kokotisa makolo na ndako na Nzambe Seigneur kolo moma oyo Seigneur tozali kolekisa papa na ngai oyo Seigneur ezali toza liboso na yo papa na lola oyo Seigneur yolobi tokeba ntango ozali kotia makolo na ndako na Nzambe yaka mpona koyoka mais oyo Seigneur kolekisa ntango te lokola instancé ekolo na ngai moma oyo Seigneur tolingi kolekisa esiko papa bandeko na oyo Seigneur bazala bainstancé te mais bazala mpe mpona koyoka parole na
bazwa eloko moko ekovanda katikati na bango. Seigneur nayebi te papa, oh Seigneur yongo ozali nzambe papa na lola kolokati na pile ata biloko nyonso eleki me nkolo mbisi moko kotika po te moto amende pile ayeba kozwa papa na ngai oh Seigneur tika te malobo papa na ngai kokota Seigneur tika te esika kati ya ndeko nyonso nkolo oh Seigneur nyonso eleka te me oh Seigneur papa oyo bongisi mpo na ndeko nyonso aza na esika papa tika te evanda kati ya mitema na bango kolo oyo grave mokati ya mitema na bango tango nyonso le Saint-Esprit sala misana mokati ya mitema pepe na yo papa na ngai na telebeli oyo nyonso eza yo te oyo nyonso motema libanga nkolo na ye kopikola yango na ye koderasine yango na kombo na Yesu nkolo nazolingolo le Saint-Esprit molimo na nzambe nde ezwa contrôle na ntango papa na lola le Saint-Esprit ezwa contrôle na ntango papa oh Seigneur mimonisa yango biso nyonso tolobi par le Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Tozali sengo ya koyeba koyamba mosali na nzambe. Amen. Soki tozali sengo na manifesta mopeta na moko pona lokumu na nzambe peta na mokeki na tango tozali na moto pasteur pona zoleka petele sunaruko. Amen. Modérateur alobi lokomoko tozote ya mowete d'ailleurs pour les esprits plastés mais tolingi côté ya biso tokovanda biso toza na bomoi biso tozopema biso tozotala likambo oyo eza nzela ya motu nyonso ndenge tozali awa normalement c'est prévu culte ezala na église mais libote esengaki bana basengaki tokita awa eza mpe ide malamu mosala bandeko mosusu ata azalaki na mposa koyoka maloba na nzambe te na mposa komata te l'église aza kuna na matanga ayoka maloba oyo amen Amen. tolingi tokabola la souveraineté de Dieu sur la mort mokano ya nzambe na oyo etaleliwa bato mingi bafinga nzambe mpona liwa bato mingi baloba nzambe ozalaka te bato mingi baloba nzambe osali ngai boye mpona nini bato mosusu baloba nzambe nga kutu napesa lopangu na nga bayanganaka wana ngai kutu nzambe napesa mbongo na ngai mpona likambo etali liwa yango tini toyekola la souveraineté de Dieu sur la mort. Souveraineté c'est quoi? C'est une autorité suprême de Dieu. Bokonzi oyo eza ya nzambe oyo nzambe nasepe nalia ketango apesi biographie nasuka apesi mwa lilendisi moko ekei kaka tutu na mateya bayebaki mateya na boteya te nzambe bapesaka ye toli te balobaka te ke nzambe mpona nini nzambe ozongisi boye mpona nini nzambe ayebi vi na biso malamu ndenge tobotama daya ayebisi mosali na ye moko na bible yambo botama ndenge ozalaki na libumu ya mama nayebaki yo to ayebi vi malamu ayebi ke non mwana na nga oyo asaleli ngai atamboli semi makambo ezoyela ye soki natiki ntango molai akoriske awanga na nga akoriske apengwa ntango ekoki tika nazwa ye ntango ekoki tika nabenda ye mpo ya kovanda na kimia totanga maloba na nzambe Luc chapitre 22 verset 42. Père, si tu veux, éloigne de moi cette coupe. Luc chapitre 22 verset 42. Père, si tu veux, éloigne de moi cette coupe. Toutefois, que ma volonté ne se fasse pas, mais ta sienne. Kolo, soki oleki longola kati na ngai coupe oyo, mais kasi yango mokano na ngai esala te kaka ya yo. Amen. Oyo ezali libondeli ya Yesu. Yesu oyo azali kolo na biso, azali modèle na biso. Yesu oyo biso tolandaka, oyo tokumbisaka, ayaki na mokili lokola moto. Azalaki 100% homme et 100% Dieu. Abotami epai ya mama moko songolo.
abandi musala na nzambe. Tango akokisi âge à 33 ans, aye kokanga ye. Nanu kutu bakangi ye te make na zamba kobondela. Nde bisika salelaki prière oyo. Nzambe alakisi ye ndenge akokufa, ndenge bakoboma ye, ndenge bakobeta ye. Tango amoni pasi wana na bikolo, soki c'est possible longola pasi oyo. Kupu wana oyo Yesu alobaki eza liwa, eza souffrance. Elongwa liboso na ngai. Elongwa. Nakutana na yango te. Na sipili yango te. Mais eloko malamu na prière à Jésus alobi mokano na ngai esala te. Kasi mokano na yo. Quand on a tanga vie à Jésus, Jésus a couché à 33 ans. Maman a couché à l'âge de 66 ans. Jésus a le mon canon a eu ça très jeune. Andimi, kolo oyo nyonso tche di boso nanga, mon canon a eu ça là. Ngai na kolobate ke na kokite. Ngai na kolobate ke longola yango. Elle dit non pour ça ngai te. Bandeko mokili ye manzembo moko toza na lola te totambolaka na mokili po koloba paster ayembela mo ndenge nini matoyi eyokaka te eyembaka te bayembela mwa mobali moko soki mpo na mbongo nde akufa te. Amen. Oyemba yango oyebaka yango me nga mpe na koloba soki mpo na traitement soki mpo na bapriere mamali nde akufi te. Bana basali nyonso bandeko basali nyonso basali na nzambe bazokota bazobondela bagene prière nzambe akokisi mokano na ye yango tolobi ntango tozolela toyeba ete toza bakristo koma tokopesa accès pa ya diable soki ndeko moko non nga na kondima teke bandoki parce que ndoki avazwa motu fo nzambe apesi nzela oyebi lisolo ya Job. Satan akutani na nzambe nzambe alobi uti wa na mokili na tamboli abi omoni mwana nanga Job adi Job abanga ko parce que pese nyonso. Satan alobi bongo pa nzambe nzambe abi non kende komeka ye me ko simba molimo na ye te soki molimo mama line simba maki nzambe apesi nzela azwa ye. Amen. To longola eloko wana tozali ba Kristo na ebi mama asalelaki nzambe 24 ans qui était dans la vie chrétienne. Et c'est pelé. Oya umena ki na sama kolongai. Na kolanda bateya, na kosaila nzambe. Mais tant mune koki nzamba su ko moyina ye. Kumbo na nzambe kumbama. Parce que nzamba permettre yango. Yesu alobi kolo longola coupe oyo, longola pasi oyo. Ngai na kokokate, mais na suka lobi mokano na ngai salate. Effectivement mokano na nzambe salamaki. Yesu akufaki bamama mpe balelaki mokolo yango na Jérusalem bato bakangi balobi mobikisi na biso ya bandaki kosunga biso. C'est vrai tolela mama lina moto na moto alolela na ndenge na ye kona yaki awa akufaki mama leki alelisaki ngai man sekangi na longwabi yaya yo bando kosokola nga mpona kende classe yo tikalaka mama leki atemana te yo tikalaki mama na yoki mawa. Et ça passe. Mais tout le monde Nzamba a décidé. Nzamba sali na ndenge na ye. Nzamba rubesa la makongo. Tokolo banini. Totonda kaka kongo na nzambe. Kongo le kumbama. Souveraineté aliwa pour na biso ba chrétien. Toko se poser te. Toko pesa nzambe tolite. Tokolo bana nzambe te ke nzambe. Osali bongo pour na nini. Mais totika kongo na nzambe ekumbama. Mais oza mutuya yonde ovandi awa yonde otikali yonde ozali kosalela nzambe yali na sakei tokunda yelobi wana eza nzoto pamba me molimo one nzambe si azwaki. Alleluya. Wana eza nzoto pamba molimo na ye kolo si azwaki kolo sa récupéraki molimo. Me yo oyo ovandi na biso koma yo kobongisa vi na yo po mukolo moko olinga te okokufa kaka te okoma mpaka te yali na azamu yaya liboso te na liboti bayaya batikali ya me yali na kei yo mpe ekozala tour na yo po koma kaka mpaka te nzambe akokozwa yo nzambe akoreklame yo
parce que l'on a un pesa ka etolé pas ya mututé mutu moko ta ko lobanza ko sali bongo pona nini nzambe pona nini ko sala boyete non boyebi Jésus ali ngala tata toza eloko moko moi et mon père nous sommes un azobeta tolo mais nzambe alobi obukufa soki biso c'est ya mobeso batumbi yango ezalaki Jésus bongo biso bateta kokaoka tawo na benda matoi na biso ba Kristo tozali awa tobongama mpe biso mpona kokutana na nzambe na biso bongambaka mokolo moko okotelema liboso na nzambe toyi awa te bongo na suka tosala mese nzambe zwa molimo ya mwana na yo lina landu mbala ekozala te nzambe tosambelaka za nzambe ya bakufi te nzambe ya bato na boma oyo lina si akufi oyo ayesi esili asalelaki nzambe ne ntango azalaki na boma oyo etikali tungu na biso biso tosalela nzambe totambola malamu esika tozalaka esika tofandaka na bangomba lolenge na biso ce frère topesi ba témoignage est-ce que mukolo moko pe témoignage na bato bakotelema bakopesa ngo ndenge malamu ngala lingomba bandini bayebi nga bien ngana zalaka corrompu te même na parole naka moto ba sentiment te alléluia tiko moni ngana te na pesi témoignage na yebi o na lobi na yebi mama oyo peu importe ce que je ndenge ni ne o ngai na yebi yango na lobi pe na lobaki na lingomba mutu so kopesa témoignage azali te ngai moko eloba mama leki tangu eza muke po to expliquer makambo eza epele Bible lobi esengo kati bakufi na Yesu po te misana bango yolanda bango. Est-ce que yo maman papa frère sœur elenge ozali awa mukolo moko bato bakotatola mpona yo mukolo moko bato bakoloba oui asalelaki nzambe oui azalaki ya nzambe oui tala litatoli boye ezali boye est-ce que osala mabongo totika bamurmure topesana nzambe lokumu nzambe alingi nzambe adeside po osabana nzambe tosambelaka tokutana mpe na baproblème tokutana mpe na bakomba accident mais nzambe aépargne yango alinga na ye te nzambe aépargne aboya na ye mais ya mama na biso nzambe asepeli azwa momoi na ye pourquoi tokomirimire pourquoi tokosala discussion na nzambe nzambe bakorojaka ye te azali souverain oyo alobi etikali bongo nalingi nde yo mwana nzambe oyeba okosalela nzambe ndenge nini okotambola ndenge nini okozala ndenge nini lolenge nini yesu alobi nekulusu mbari kolela ngai te lela mpo na yo moko mpe mpo na bana na yo lina kei toleli eza malamu tozolele mpe tokolele mpe eza malamu me totala mpe bomoi na biso moko eza lolenge nini nayebisi mwana ne moko tozosola nasepeli ekufe ya mama lina po akufi te malaka ta me azoloba azoexplike na témoignage na nga nalobi mokuse kaka paster na nga nalingako mingi napisole makambo ebele eza ntina moko te mpona loba yango akendeki ntina suka ya korekonetre koma nzambe mpe tosambeli alobi mpe amen na kolobaka na ngai boye yo na nzambe na yo okotika nzambe te adi wi etobondeli na suka alobi amen ye kutu azorekonetre koma nzambe ye kutu azotatola bobengelanga paster bobengelanga eti nazalaki mana papa benge eti ya ye yaya ye tofandi wana mpongo yo okufa ndenge nini peut-être yo koyeba eloko moko te peut-être yo kozala na via loyenge ndenge omesana mbalakata liwe ezwi yo koma kose présente liboso na nzambe ya bongisi molimo na ye ya prépare yango malamu oyoki témoignage même moputala te na badocteur azolendisa bamaladi mosusu bongo yo lolenge nini okosalela nzambe yo lolenge nini okoprépare vi na yo nalingi obongisa vi na yo bongisa vi na yo toyaka na matanga ya solo mpona kolela me mpona kozwa mpe leson mpona kozwa leson lolenge nini ofandaka na bato lolenge nini ozalaka na bato nayoki batémoignage ebele ateya bato babongola mitema bamima bato na lingomba vie complet bazali batémoigne même bazwi ngolu te peut-être akoleka liboso awa asunga bato na mbongo
À cause de votre hôpital, même on a dispensaire, ça l'examen, j'ai dit bon, on a sa pessi. Totalement maloba na Nzambe. Apocalypse chapitre 14, verset 13. J'ai entendu du voix du ciel qui disait: heureux dès à présent le mort qui meurt dans le Seigneur. Oui, il dit, oui, dit l'Esprit, afin qu'ils se reposent de leurs travaux, car leurs œuvres les suivent. Nayoki mungongo makasi koganga koloba esengo kaka sikoyo bakufi oyo bakufa kati na nkolo po misala na bango ekolanda bango. Alléluia. Kokufa kati na Yesu eza esengo. Kokufa kati na Yesu eza esengo. Mais kosalela Nzambe te ya lokolo moko libanda likolo moko na kati. Salela Nzambe na bomoino mobimba. Misala na yo batu batatola. Misala na yo batu batémoigner. Misala na yo liboso ya batu. Esengo bakufi kati na Yesu. Kokufa kati na Yesu ni koloba nini? Kosalela Nzambe fina o mobimba. Otikali kowanga na Nzambe te. Combien de soyons dans mon Christ? Kosalela Nzambe mo kena pepa banganga kotalisa. Batala yo malade euti wapi? Batala yo mwana nazobela pona nini? Mais dimanche yo wana l'église obandi kobetela Nzambe maboko kumisa Nzambe me mabengi yo mo Kristo. Esengo na ba Kristo oyo bakufi kati na Yesu wete misala na bango kolanda bango. Est-ce que misala na yo lolenge ozosalela Nzambe eza malamu? Lolenge opusanaka epai na Nzambe eza malamu? Tala bisika yo ofandi, tala bisika yo koleli, tala bisika yo baleli, bizaleli na yo, comportement na yo. Est-ce que zo sepelisa Nzambe? Kolo aza na posa na yo. On change obongo na motema na yo. Oyeba Nzambe. Ochamaka muna Nzambe na misala. Soki lelo ekomi ya yo, c'est vrai, séparation ezalaka pasi. Bato bakoganga bakolela. Mais yo kozala na esengo. Parce que oyebi te osaleli ntango na yo. C'est vrai. Moto oyebi Nzambe te peut-être akobanga liwa. Moto oyebi Nzambe te akoloba mpona nini boye. Mais apôtre Paul alobi liwa mpona ngai ezali motuya. Liwa mpona ngai ezali cœur. Parce qu'il a compris que ayamba Yesu asalelaka Nzambe. Nzambe akozwa ye lelo, Nzambe akobenga ye, peu n'importe. Est-ce que lelo ekoloba yango mwana Nzambe ozali awa? Okoloba yango tokosala yango ki ata liwa ye lelo. Bakotuna yo papa, frère, est-ce que soki lelo Yesu aye position na yo nayebi te wana kaka Nzambe non? Oza vrai chrétien te? Yo loba na nga nayebi te Nzambe kaka moto ayebi non? Eza kola mwana classe batuna okozwa nayebi te mese moto ayebi te. Ino ndenge otina va koyeba nga na kozwa. Ndenge otina na classe oloba nga na kozwa. Et un bon chrétien so batuni ye soki Yesu aye okokende ba oui na sa près na okende. Tona posa ba Kristo ya bongo. Oyo misala na bango ezolanda bango. Oyo makambo azosala ezomona na miso ya bato. Ino musala na ola kaso opanzaka. Okabolaka. Kotonga liboso ya yo. Makambo mabe ya yo. Na pokwa lelo kola sana posa na yo. Na circonstance oto sangani awo pale liwa ya mama Lina. Kola zo interpele yo. Ozonga epai na ye. Opusa epai na ye. Osalela ye. Tangu yango. Soki si olali esili. Soki si okufi pona yo esili. Et là comment se rechanger ezalité. Mais tango ozana na bomo ne tango esengeli yo za décision. Oboya nyonso ezali kopesa Nzambe le kumote. Yoka Ecclésiaste makambo lobi. Ecclésiaste 9 verset 5. Les vivants savent qu'ils mourront, mais les morts ne savent rien. Batnaba mo ibayebi ke mukolo moko bakokufa.
Cela signifie que Seigneur se préparer. Mais les morts ne savent rien. Ceux qui sont déjà morts ne savent rien. Ils ne comprennent rien. Et question nous posons pour battre. Est-ce que ceux qui prennent battre il faut bailler bah ni va faire ba leilaka. Pas si nous avons petit ba maman la bango ba kufu ba tata la ba ya tata ko seguri ba on la personne réponse que battu ba kufu bailler ba raté. Ce ko kufi esili. Pour na yo makambo esili. Batunda bazala bomo bazo yeba. Le kono bazala bomo zo yeba. Oh le Seigneur ça là c'est le moment. Le Seigneur se décide. On s'engage. Donc, il y a des mamans qui lingomba et pas une abisso. Donc, il y a des pasteurs et des églises. Oh, nana roté, nana roté, nana roté. Na tuni bango. Pas na bila komia bana. Roté, na Noël, tout ça là qui n'a yé. Na veillé, tout ça là n'a yé. Azana vous êtes là, popo. Ah, na décembre, na zana la gangaï accueilli l'ouf. Donc on a Noël, on a la nouvelle, le 1er décembre, janvier, ça y est pas la bino. On a hôtel, rien qui était. Mais tu m'as mis à bisopé, boulanguette. Na maman, pourquoi tu m'as dit boulanguette, pourquoi tu m'as dit na panda. Vous avez dit na bon hôtel. Au principe, biographie, maman dit na awa. Na tu comme on a dit même na malali na yé, nous avons pasteur ya bana na yé. Sa relation ya bana na yé, ils ont prié. On va tout un pasteur, on va y tout en la puna. Non, mais tu as dit que c'est mieux que ça bon gâté. Banaba tu vas balader, banaba tu vas qu'elle ne soit qu'une dégaine. Mais nous avons besoin de la poste na yo. Ils ont changé au Congo la montée malade. Combien de chrétiens nous avons les lots? Tant que nous avons simbaté, allez toujours à Lucas Secours ailleurs. Je me souviens de frères Maman Lina. Tu vas dire que les mingi, nous avons dit que pasteur, bon banana na ba balader, na ma on se garde pasteur. Alors ils sont ces jours c'est quand tu maman, tant que Nzambe za ba bala. Mukolo moko na boye biso sunga mama mama molo balanga mona osiko apoza ki na raison tala mokiso ndenga zalaka tamo likambo ezake pa mosani na Nzambe mais yo kenda ko luka solution wapi yo kenda ko luka solution wapi otalisa non pourquoi bana na ngai boye nini ezosala ndenge wana pesa Nzambe o nganga pesa eloko na kwaka na ndako na tela bana na nzoto basa non ozali awa kongola motema no soko ozali awa promisano mabe yango ndeko lando mukolo moko saela Nzambe na solo soki problème ezali lele pa ina Nzambe ye muta pesa na biyano kende pa basali na Nzambe bakwa 4 yo bako sunga yo ndenge ne sengolo za la patient pose la tangu ya Nzambe lobi ne kozala wapi lobi na yo ekozala wapi. Peu n'importe titre na yo, peu n'importe niveau na yo. Papa na ngai fio ta témoigner après si biographie alobe loko moko batu minena na mboko to ebi bango. Basala ba kombo. Bazali na mbongo makambo ebele mais lelo oyo bazali te. Yeba ya oyo pe tourner ezali. Batu minena na monde to ebi bango. Ba grand président du monde. Ba George Bush le père. On a su ça ça une scène mais sous kanango il est pas sous qui a tout fait. Ba minene ba Michael Jackson. Azotoni ça va fou la salle. Ça va servir la micro check out ba bandiko lela ba bazo kwela ba peke crise mais akufa kaka. Ata ba loba ke kunde soki na likolo soki wa sous kanango azonga na mabele. Yaya ngina yebiso na pokwa lelo. Mais ma c'est ça le problème. Quand on a pressé au Kennedy, mais la scène à moi, on ça là, mimi, mais ça là, il y a qu'on l'a yo, mais ça là, les amis. Si on a un hôtel, mais ça là, maman, il a même de l'année, à mon ayao. Ça là, qui m'ont dit, moi, pas ta pour une année à thé, là, ça là, bongo. On n'est pas ta pour une année à thé. Le son de ce moment, on a zoé awa, on a zoé côté ya, l'ingomba zola la awa, on a yébi misala na yé, qu'on la donna nini, on a ça il a nzambe nenge nini. Nenge nini yo pousse à ne pas y nzambe. Tant que yango sengeli ko changer, au Congo là, motema na yo, kolo za na poussa là, kolo za na poussa là. Tant que ça la bon moi.
bato si bakufa bayebaka te makambo esalamaka. Bato ozwi ndoto oyo namoni mama soit tokanisaki parce que ndoto eza baorigine ebele okokanisa na moyo obeti lisolo ozalaki na ye na foto olali omoni soit bato baza vivant bazozwa esprit na ye bazwa kopresente mpa na yo soki moto akufi pour de bon. Oza mwasi na mobali oza bajumeau jumelle mais yeba moto na moto akufa na mokolo na ye. Mama naka kufi bazaki mpe na baenfant chéri na bana boti aki na bafrère oyo alingaki mingi na nde babotani na baseur me batikali yake ye moko lobi na malilita tokokitisa ye moko mpe na kati ya malilita okomona parfois ate elamba moko ya ye to mibale misato ekota te atiki yango nyonso. Jésus banda koloba la nature ne vous enseigne pas makambo ezalaka na mokili fo te ya bino yani na okende eloko te akotika nyonso. Le papa na banda kolinga tiki yango yo boni obebisa moto na yo ki mokristo likola biloko ya mokili likola telefone yani na bayaki na telefone ase numéro na change so numéro oyo abipeli ko change ba numéro boneni mona teki ba numéro na kala mona kala moyen te ba numéro yango atiki yango mais yo pasa telefone wana likola telefone obebisa bi na yo otia lokuta olinga mobali ya bato likola telefone opanza libala ya bato likola telefone misala na yo ekolanda yo ya mabe. Nzambe aza na posa mobongola motema na yo. Nzambe aza na posa na yo. Mokristo solo esengela se contenter na oyo aza na yango ndima oyo Nzambe apesi yo kumbisa Nzambe na moke ozozwa boni yo ozobebisa moto na yo boni ozobebisa vi na yo likola biloko ya mokili tolo aza na posa na yo bongola motema na yo change bizaleli na yo zonga epai ya Nzambe mpo mokolo moko okopesa concurrente na mokili osali nini bana napesaki yo bokoli bango ndenge nini mobali napesaki yo obokoli ndenge nini mwasi napesaki yo obokoli ndenge nini mosala ya Nzambe osali nini. Bibelobi soki mutu moko abongoli motema esengo monene na lola yali na bana ekoteya na yebi bato oyo amema na lingomba babongola mpe mitema yo misala nini yosala nango mpe ekolanda yo osalaka nini yo panzaka kuta na lingomba osambelaka opanzaka yo nde okreaka division na bamama okreaka division na bajeune okreaka division na comité ya pasteur nous avons Christ osimbaka mpe bible otelaka mpe sango malamu. Nzambe aza na posa nango obongola motema na rege na biso kaka ebekwa mboka na biso epekisi biso tozala espace monene te fali mama tolele na sali moko monene eko tozala wana toteya mpe avant boye te toteya mpe avant butu makasi na mibekwa mboka epekisi biso soka 22h bakelele te couvre-feu yango moni parfois tosala lolenge mobeka mboka ezali mais oyo toteyi na pokwa lelo Nzambe alobeli yo tala bomoi na yo zonga kati na yo nalingi naloba nolongola makanisi no wana bandoki baleye basali bo non eza mokano ya Nzambe. Nzambe nde alengi. Je vous dis la vérité eloba Patrice soki bandoki baliaka bana Nzambe mbelele biso bapaster tozalaka susu te nde tosila mpo tobebisa bakope na bango ebele nde tobebisa makambo ebele ya bandoki bakangi mutu mona prie mutu afungwami mais mona biso basi tozovivre ngai naloba na yo soki okufi eza volonté ya Nzambe. Ndoki aza na pouvoir te likolo na yo. Ndoki aza na pouvoir koma opesa nzela ndoki ozomatisa ye. D'ailleurs na monde ya molili ndoki aza caporal mutu asuka na monde ya molili mutu asuka caporal ayebi eloko moko te. Nzambe apesi yo nguya likolo banguya nyonso yo mokristo ozali awa. Koma yo mona opesa nzela pa ya ndoki koma opesa nzela pa ya ndoki eza mokano ya Nzambe. Nzambe ne mutu asepeli Nzambe ne mutu alingi parce que yo oyebaki mama ndenge abotamaki me bamvulo Nzambe apesa ye oyebaki yango te. Siko koloba nini ki okufi avant par rapport à qui et par rapport à
quoi. Bongo bana une année bazo kufa. Bongo ba mort ne bongo ba bébé. Apota na un hôpital, alongo na hôpital na ndap akufi. Oloba nini? Tolingi to bonde na Nzambe. Tolingi to kota na prière. Poto lobe pa ya Nzambe. Poto yebisa Nzambe likambo. Poto tunda ye. Poto loba merci. Kulinga Satana merci parce que yandi maki mama na biso ni na tika biso ya na biso ni na tika biso toko na biso ni na tika biso tokondela loba merci kolo na bolamu na yo na oyo obongisi na oyo olingi kolo merci tokondolo merci Seigneur yo permettre yango yo lingaki yango kolo lokumu masanjoli esonga na mboka na yo merci na bolamu na yo moko te akosala yango kaka yo Seigneur toloba nini oyo Yawe yo bapesaka yo toli te yo bagidaka yo te yo desidaka mpe olosalaka oyo yo olingi olingaki mwana lolina azonga epai na yo me yo ozwi ye yango tolobi merci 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 kumba mana yo Seigneur kumba mana yo Seigneur. Psaume 68, verset 6. Le Père des orphelins et le défenseur de veuves, c'est notre Dieu. Azali tata na bakoyo bakufela pe mobundeli na basi bakufela. Na tango tolingaki korekomande bana ya mama Lina o bazali présent esika oyo pe bakoko bazali awa na maboko na Nzambe. Ce frère tondi koloba soki moto akufi o namoni mama o azobimela bango. Non, il n'y a aucune relation entre le vivant et le mort.
bato bakufa bayebaka te makambo nini esalamaka na bomoi na biso bato bomoi biso nde tozoyeba tolingaki ngolu na nzambe eumela likolo ya bana oyo molimo nyonso oyo ya satana kokoprofite oyo ya moyini ekokoprofite mpona komema bokauki maladi misala mabe na bana mpe bakoko oyo ezala mosika sefe toza bato nzoto ebelaka me nzambe ntango nyonso azalaka wana mpona kosekonde me nani akoya kokota koprofite baza wana sikoyo bakomi libre me obosani ke nzambe na lola aza na bomoi ye nde azali défenseur ye nde mobateli mpona kobatela bana oyo yango basali na nzambe toza na bango awa toplore ngolo na nzambe nzambe aprotege ta sécurise tobondeli na kombo na yesu au nom puissant de Jésus ta parole déclare si l'éternel ne garde pas ce qui garde vers enfer en ce moment Père nakei korekomande bana oyo na maboko na yo bakoko na maboko na yo napanina wi kolobatela bango yo nde mobateli malamu yo nde mokengeli malamu mosusu azali te ngolu na yo likolo na bango yawe soki obateli te mosusu azali te tika okita osala ngolu na yo kumela likolo ngolu na yo kumela likolo na bota bango na bakoti na yo oyo osimbi makomela moto moko te akokobotola bango na kombo na yesu tondimini bateli malamu ezali yo na kombo na yesu mosungi ezali yo tozali kopamela sikoyo balie nyonso demoniake molimo ya réclamation molimo ya baniongo molili molimo ya baniongo ya butu tokokata balie wana na bana oyo te na bakoko oyo te mpe tozodeklare protection divine nzambe abatela mpe akengela tozondeli na kombo na yesu kombo de jésus baréclamation nyonso satanique baréclamation nyonso démoniaque kolo tokoi yango totelemeli yango au nom de jésus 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 topameli yango nyonso ya réclamation ebima na kombo na yesu bakomela bino mpe soki obaki te babateli basali mosala kuna bana oyo bazali awa oyo bamepai na yo oyo baza libanda yango oyo bazwi boloko ya awa nde nzambe na lola mona bango ozali le père des mobateli ya bana oyo bakufela bango yo nzambe tokotina mwa maboko na yo yo nzambe tokali kita batela kita mboma na kombo na yesu yawe bapezo nyonso mama yo na bana kosala mpona bango yo nzambe ezwa yango ya charge bisika mama nina bana kosatisfaire bango na mbongo na conseil yo nzambe telema azwa yango ya charge bango badependre epai na yo bango kobanda lelo babanda kodependre epai na yo yawe nzambe mosusu te kaka yo nzambe mosusu te kaka yo batela bomba sécuriser protéger na kombo na yesu na kombo na yesu kolomona bango kobasécuriser bango baza mpe libanda yango bisika bazali sasa hivi molimo toza kobelela awa akenda bomba bango akenda sécuriser bango wete bambe bibelo bina kati
basimbami epai na yo moto moko takokotola kumbama na yo yawe sanjoaka na yo mobateli malamu ezali yo nani mosusu soki yo te yawe nani mosusu yonde elikela biso yonde bobateli biso na pouvoir mpe autorité opesinga Psaume 68, verset 6. Le Père des orphelins et le défenseur de veuves, c'est notre Dieu. Azali tata na baoyo bakufela mpe mobundeli na basi bakufela. Na ntango oyo tolingaki korekomande bana ya mama Lina oyo bazali présent na esika oyo mpe bakoko bazali awa na maboko na Nzambe. C'est vrai toki koloba soki moto akufi oyo namoni mama oyo azobimela bango. Non, il n'y a aucune relation entre le vivant et le mort. Bato bakufa bayebaka te makambo nini esalamaka na bomoi na biso bato bomoi biso nde tozoyeba tolingaki ngolu na Nzambe eumela likolo ya bana oyo molimo nyonso oyo ya Satana akoki koprofite oyo ya moyini ekoki koprofite mpona komema bokauki maladi misala mabe na bana mpe bakoko oyo ezala mosika. C'est fait toza bato nzoto ebelaka me Nzambe ntango nyonso azalaka wana mpona kosekonde. Me nani akoya kokota koprofite baza wana sikoyo bakomi libre me obosani ke Nzambe na lola aza na bomoi ye nde azali défenseur ye nde mobateli mpona kobatela bana oyo yango basali na Nzambe toza na bango awa toplore ngolo na Nzambe Nzambe aprotéger ta sécuriser tobondeli na kombo na Yesu. Au nom puissant de Jésus, ta parole déclare si l'Éternel ne garde pas ceux qui gardent enfin. En ce moment, Père, la guerre te recommandait bana oyo na maboko na yo bakoko na maboko na yo mapanina wi kolobatela bango yo nde mobateli malamu yo nde mokengeli malamu mosusu azali te ngolu na yo likolo na bango yawe soki obateli te mosusu azali te tika okita osala ngolu na yo umela likolo ngolu na yo umela likolo na bango bota bango na bakoti na yo oyo osimbi makombe moto moko te akokabotola bango na kombo na Yesu tondibini bateli malamu ezali yo na kombo na Yesu mosungi ezali yo ozali kopamela sikoyo balie nyonso demoniake molimo ya réclamation molimo ya baniongo molili molimo baniongo ya butu tokokata balie wana na bana oyo te na bakoko oyo te mpe tozodeklare protection divine Nzambe abatela mpe akengela tozondeli na kombo na Yesu au nom de Jésus baréclamation nyonso satanique baréclamation nyonso démoniaque kolo tokoyi yango
Télémeni yango au nom de Jésus. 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 Ameni yango. Nyonso ya réclamation ebima. Na kombo na Yesu. Bakomela bina peso ki obaki te babateli basali mosala kuna. Bana oyo bazali awa oyo bamepai na yo. Oyo baza libanda yango. Oyo bazwi boloko ya awa te Nzambe na lona. Mona bango. Ozali le père des mobateli ya bana oyo bakusela babe. Yo Nzambe tokotina mwa maboko na yo. Yo Nzambe tokali mwa maboko na yo. Kita mazira, kita moma, Yahweh, bapeze nyonso mama yo na bale kosala mpona bango. Yo Nzambe ezwa yango ya charge. Bisika mama nina bala kosatisfaire bango na mbongo na conseil. Yo Nzambe telema azwa yango ya charge. Bango badependre epai na yo. Bango kobanda lelo babana odependre epai na yo Yahweh. Nzambe mosusu te kaka yo. Nzambe mosusu te kaka yo. Batela bomba. Sécuriser, protéger. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Kolomona bango. Kola sécuriser bango baza pe libanda yango. Bisika bazali sasa hivi molimo bozo kobelela awa akenda bomba bango akenda sécuriser bango wete Nzambe bibelobi na ngai akoro basimbami epai na yo moto moko takokotola kumbama na yo Yawe sanjolama na yo mobateli malamu ezali yo nani mosusu soko bina na révolution wana kotikala kata wina plani wenda sinema omona matanga eza yonde elikela biso yonde bobateli biso on prie pour vous. Yahweh bakutana na yo. Yo telemaka motu ya suka. Molimo nyonso ya baréclamation satanique, ya baréclamation démoniaque, ya badiongo ya butu na bana oyo tolobi non, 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 au nom de Jésus, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ. Nyonso molili ya Satana ezala nini sans effet kobanda lelo Yesu kombo oyo eleki bakombo nyonso nde tobindeli. Amen. Totelemi tozongi esika tozalaki.
La manera más de pana yo. De bozo que le yo. La manera yo.
ya Oui, allô? Master, va faire bon maman, chasser Bamboua. Qui l'a mis à comprendre? Você porta a minha mão. Kitabatu. Só comme la triangle to Kitibatu. Só comme la triangle to Kitabatu. Como você necessita que bakiti. Ah, não vou me mais. Kitabatu,
nini kuna Não, não, moneni, biso kotoko. Soko esala mabe. Bamona biso mabe. Tango tokeka tosala mulongo oya biso. Nzongo benga na bango.
Merci beaucoup, veuillez vous asseoir. Cette citation qui nous dit ceci, je cite aussi: certains souvenirs s'estompent, la fidélité à la défunte se manifeste par notre fidélité à sa volonté. Fin de citation. C'est d'après Milan Kundera dans la présence de nos morts. Chers familles, chers parents et amis, cet extrait de Milan Kundera nous introduit émotionnellement dans la solennité de cette cérémonie en l'honneur de notre lointain pays qu'on appelle couramment le paradis. Informé de nos plus sincères condoléances de l'histoire de sa vie, on retiendra que notre chère maman Lina Lambo est descendante de la... le tout dans la belle et douce province maritime au central. Elle a encore un vendredi, mais cette fois-ci le 25 juin 2021, ici même dans ici à Kinshasa, après un court séjour terrestre de 66 ans de vie, laissant donc derrière elle une riche progéniture au nombre de laquelle on compte 10 enfants et de petits-enfants, tous éplorés, et à qui revient la lourde charge de perpétuer la mémoire de notre très chère maman Lina. Commerçante de son état, maman Lina a su consacrer sa force et son énergie pour assurer le bien-être de sa famille. Elle n'a donc pas choisi le métier le plus facile, car chacun de nous connaît les sacrifices que le commerce implique. Pour faire de ce métier sa profession et l'exercer, elle a dû, vous en conviendrez, surmonter mille et une difficultés, et elle savait plus que quiconque qu'avec la maigre récolte de ses pâtes, l'abbé finit par faire du miel. Fervente chrétienne de l'église La Vie Comblée, située dans la commune de Saint-Barou, notre très chère maman Lina croyait en la vertu de la foi et de la prière. Elle a vécu dans l'amour du prochain, la générosité, la bonté et la crainte de Dieu. Elle était une femme rassembleuse qui exhortait les siens ou les membres de sa famille à l'unité. Eh bien, chère famille, chers parents et amis, ainsi donc édifiés, vient de changer d'adresse et de commune. Donc, désormais, de la béatitude. Je répète, la nouvelle adresse physique Academia, quartier Allemagne à la 8 pour les visites et pour durant toute l'année de la métropole et ses partenaires dans l'hôtel des villes. Notre très chère maman Lina a cette terre accueillante et généreuse, tout en souhaitant qu'elle lui soit douce et légère. Nous dirons tout simplement Maman Lina Lando, Weta Bote. Je vous remercie. Ya, pardon, zonga simandam. Sinyalé.
noko zonga nsima te omoni tokitya omoni tokitya mama na ngai mama Lina mama ninapesa kwa Lina Tika biso tika liboye tika ligaboye lokola ndimiko tika biso Lina tika liboye likamute malina likamute Lina likamute ndimiko tika biso mama nangai mama Matonde panzambe Zambaza oyo apesaka azap et il se repose. Maman na biso église même libota toyebaka ye pe ba témoignage ndenge toyokaki azalaki mama oyo ya boboto ezalaki lié na spiritualité na ye azwaka baptême na kati église et même na kati église aza na ba bon souvenir biso église tosepelaka même na dernier temps na ye ntango abengaki père spirituel na biso tu sens que c'est quelqu'un qui est parti et elle n'avait pas de problème biso église tosepelaka na ba opportunité ya boye on a koya ko rendre grâce et pas Nzambe azalaki un don dans l'église pe na famille yango yambo ete to nasa la prière à clôture parce que zali cérémonie moko ya sacerdoce na bosenga boyo mais Nzambe dans toute sa souveraineté parce que makanisi na biso bato ezalaka makanisi ndenge moko te ya Nzambe Nzambe akani kozwa yo pourquoi pasteur auta koloba Dieu donne Dieu il prend comme on a ezwa tikali kendi kozaki yo moko te otiki vraiment libota monene yo sokei mowei azalaka susu akosatandaka so na fidélité na Nzambe te biso bavivant nde totikaka kosatendre la fidélité na Nzambe toutefois babiso baye totikali parce que awa na se na mo oyo toza bapaya nous sommes des étrangers des résidents temporaires des immigrants tozali bavoyageurs Nzambe a décidé suka ya voyage na yo biso totikali na biso baye totikali ce que je peux dire en tant que grand papa na kosenga unité soki tozalaki kotambola na ndenge elongokani te toyeba bien que tozali bato nous devons revenir dans le bon sens. Ce que je demanderais soki na moto oyo soki osalaki moto mabe je demanderais à cette personne à pardonner akanisa so likambo parce que ozali susu na biso elongo te mais moto wana osenga na moto wana azalaki le reste makambo ya famille tokotala na kati ya famille mais nous ne pouvons que souhaiter au départ passer à l'union
Ce qui m'a comme ma famille, ils allaient regretter en famille et d'une manière saine. Merci. Ok. Tolingi to bondela. Na baka oyo mingi. Biso toza na mwa expérience muke. Ndeko akei ayambaka Yesu na vie na ye. Biso ba oyo totikali vivant. Nalobaka chaque fois que koya na cimetière to kokufela.